Pour la Saint-Valentin, au monde, yo tcha combien pour nga pena tcha combien? Tobima. Tobima, ça Saint-Valentin. Et ça Saint-Valentin fête ya ba amoureux. Siko yo tcha combien? Nga pena tcha combien pour Tobima? Ouais, ça fête ya bolingo. Na ya na pas rouge. Tcha rouge wana. Mais ce que le problème est ça yo tcha combien nga pena tcha combien parce que ça te journée wana et ça journée moko te ke mobali nda bimisa mbongo poto fête fête wana jamais. Et ça fête ya bolingo donc yo sala ka bolingo nga pena sala ka bolingo donc il faut to sangisa mbongo biso mibale poto fête yo tcha combien? Non tcha bolingo nanga nje. Te yo tcha bolingo te nga pena tcha bolingo tu wana eza netre wana ya terrain netre bolingo eza terrain netre ce que faut mbongo poto sala bolingo. Bolingo ne ya mobali nde tambola na mbongo ya mwasi bolingo mobali atambola na mbongo na ndenge nini nga atambola na makolo na nga natambola na mbongo te yo faut tcha mbongo nga pena tche mbongo to sangisi so zela ka nga mona tcha pona Saint Valentin simba te